Merci fidèle internaute bozalaka ebele mpona kolanda émission na biso na Eco RDC. Merci grosse Tigo Tshibaba depuis Suisse mpona confiance ebele ozopesa ngai na kati ya Eco RDC. Ya solo bolimesana kolanda Eco RDC elubu ya bastar Eco RDC télé réalité ya bastar. Lelo mpe Eco RDC esepeli epropose bino analyse sur la pandémie mondiale oyo COVID-19. Tolingi tobeta lisolo ya coronavirus. Coronavirus oyo toyebi bien ebandaki na mboka bongo ya Chine, ekoti na Amérique, ekoti Europe, coronavirus ekomi na Afrique. Alors notre pays, la RDC, la RD Congo, yango mpe etikalaki indifférent te na pandémie mondiale oyo. Tozalaki mpe touché précisément na Kinshasa, plus de 100, eza déjà 109 cas confirmés ya coronavirus, dont 8 morts et puis 3 guéris. Yango sikoyo lelo na plateau na ngai nayambeli bino analyste politique moko, ndeko Paul Tosuwa, autrement appelé molobi na bakinois. Tobeta na ye masolo ya coronavirus kati na RDC, précisément na Kinshasa. Ndeko Paul Tosuwa, bonjour. Bonjour madame. Boni santé, ça va? Dieu fait grâce, toza na biso. Na baconfinement oyo, ça va, bien habillé ya? Merci. Confinement eza nango mpona bakonzi bazwi mokano, eza mpona po tomibatela na malade ya bokono yango. Tozomona na Italie, tozomona na France, tozomona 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 bokono ya coronavirus ezoboma. Yango nde olati bien boye? Ah oui, mpona kobundisa yango pete bien que na Kinshasa salité ya Ngobila, mais il faut toujours être quand même présentable. D'accord, Paul Tosuwa, pardon, mokili obela bakinois. Sikoyo par rapport ya coronavirus, est ce que yo mpe ozocroire ke maladie wana eza te, eza vraiment eza te na mboka na biso ya Congo, à propos ya bapropos ebele, certains politiques na biso, bapopulation na biso bazoloba ke coronavirus eza nango kaka combinement ya baautorité na biso congolais ba, donc coop na bango eza te, coop na bango balinga basala mpona kolia mbongo ya OMS? Est ce que yo mpo ozopartage avis moko na bapopulation wana? Non, nakobanda nano liboso avant nakota na mozindo par rapport à chaîne na bino ya YouTube ya monene oyo bato ebele balandaka, koyebisa bato ke non, ngai Tosuwa Paul, ngai Tosuwa Paul, je n'ai rien à voir ya kofinga motu na internet mpona luka base. Donc etali nango nga te, donc na mposa nango te. Donc ma famille à moi, toliaka mbongo ya kofinga bato te. Alors mamo nalobaka eza koengage nga eya mpe na nzela. Soki bino boya bafanatique ya motu songolo pakala, je suis désolé. Mpona korépondre na motuna na yo, coronavirus effectivement eza na Kinshasa, coronavirus ezali, mais tellement que communication epola ya ministre ya santé, yango nozomona lelo bakinois na bakinoise, parce que épidémie wana ebandi na Kinshasa awa, mpona Congo ebandi mpenza awa. Et puis comme azocommunique yango malamu te, bana bastratégie moko te na niveau ya ministère ya santé mpo baexplike bakinois, balakisa bango gravité. Eloko ya liboso, mama, tozomona na mboka ya bapaya bazolakisa biso premier ministre mo azali atteint, premier ministre boye azali atteint, mwana ya député prince moko boye, tout ça. Mais chez nous au Congo, mpo tozwa même bachaîne locale balakisa biso bato wana, non, omoni hôpital oyo, yango nde bango yeyo, ata tolakisi bango bilongi te. Omoni hôpital songolo pakala, bokende te, baza kuna mais bazoloba kaka na monoko, théorie kaka, kinois azomona te. C'est par là nde omoni bakinois lelo bazomona bien sûr baimage ya bapays mosusu, mais par là nde bakinois bazoloba nini? Ke non, eloko yango eza coop ya bakonzi mpo balia lar, tellement ke non, bango soki ke balingi bakomisa yango coop, Nzambe pas confondre bango. Balobi ça c'est combien? C'est 9 cas, c'est 9 cas. Je suis désolé, il faut bazala franc wana baosala na bacongolais. Donc bana besoin coronavirus eboma bakinois ebele. Nous avons 72 députés nationaux lelo na tongo, j'ai des informations fiables et crédibles, bazali atteint na coronavirus. Nous avons 12 ministres ya gouvernement central bazali atteint na coronavirus. Tozali na bapersonnalité plus de 40 quelques bazali atteint. Moko kutu, Roger Lumbala kutu aza déjà atteint mpo aza déjà na Ngaliema na ye na mwasi na bana na ye. Ah bon? Donc baza ebele, bokende vérifier kuna. Donc au lieu balakisaka bato baimage wana, omoni bato oyo bazali atteint, omoni bato oyo bazali atteint, mais bazolinga te. Mpo na nini? Mpo bakinois bakufa ebele. Mpo bango balia mbongo na nsima wana, mpo mpona kokende okunda, omona, il faut ba gouvernement ebimisa soki 3 4 millions de dollars mpo bakende, mpo balukela bango badraps, tout ça, badépenses osalema ebele mpo bango base retrouver. Tomonaki déjà dernièrement awa cas oyo elekaki ya accident moko esalema na Congo Central, bato bakufa ebele. So botali bacercueil oyo bakundelaki bato wana, ata yo moko kutu okondima te. Wana gouvernement, baministre oyo bazali na kati ya cop na commission wana, déjà base retrouvaki déjà. C'est toujours comme ça au Congo. Quand mosusu, troisièmement, oyo bakinois bazodouter que non, coronavirus eza te, nzoka nde ezali. Premier cas oyo bango bazwaki liboso, balobi yo non, ezali ministre ya santé abandi, aza sujet belge, aza français, aza congolais, ekomi buluyeki. Bazwaki ye moko au départ, quelques jours après ekomi na mwasi na ye. Théâtre de chez nous, parce que mwasi na ye amataka mire ya komata ya hôpital wana sino congolaise mpo akota kuna na kati. Ah bon? Vous comprenez? Mais c'est par là que nous comprenons que non, tous les politiciens congolais, une grande partie des politiciens congolais, ce sont des coopérants. Moto so aza mpiaka, abandi kofinga. Tomonaki ti bato ebele bazali bampiaka nyonso, bafingi Kabila rwandais, Kabila boye, Kabila boye, Kabila boye. Par après basani Kabila alobi boya komi nga na rwandais na étranger na gérer mabe, boya bagérer na bango ensemble. Ah oui. Et par après bango bato UDPS oyo banofinga Kabila pendant 37 ans, lit bafingi, bafingi eteni ye wana ministre ya santé, comment azogérer? Azogérer bien to agérer mabe? Ministre ya économie, bien que aza te na coronavirus, azogérer bien to azogérer mabe? Ndenge moko. Moi, je regrette fort. Donc dans ce pays, mpo banommer yo, mpo ozwa poste na mboka, il faut banofinga régime en place. Yango wana omoni baeteni bazwi bokonzi. Eteni aza ministre ya santé, azofingisa mémoire ya docteur Etienne Tshisekedi parce que azosala eloko mwa malonga te. Donc yango wana, parmi babiloko wana nde ozomona nazoloba ke bakinois ebele bazodouter ke coronavirus eza na kati ya Kinshasa. C'est ça le grand problème. Donc lelo oyo, soki bacongolais bakufa ebele, soki bacongolais, bakinois bakufa ebele, CPI aluka baraison ebele ebele. Moto ya liboso aye koporter plainte ya kokanga awa eza ya docteur Eteni, ministre ya santé, parce que bacongolais bakufa na ignorance, bazocommuniquer te. Bandeko na nga, bolanda ngai, bolanda nga, bachaîne YouTube mosusu, bien sûr. Ngai nazotuna motuna moko: na moment oyo, na ministre responsable, est ce que akoki kosalisa chaîne ya télévision na nkombo ya coronavirus oyo basala nzambe mosusu bazoloba ke non, coronavirus eza makambo molimo? Donc ye alakisi biso mpena ye a vrai ndoki, ana besoin ke coronavirus wana akomosala yango publicité ye moko. Ole toluka ole. Ok, merci beaucoup. Oyo eza information mosusu oyo bayeli biso, tokolobela yango. Mais docteur, tokosenga ete chaîne ya télévision wana bokanga yango to bochanger yango nkombo, parce que bomoni kota kasi eza ya ministère ya santé te. Donc soki coronavirus esili, batia malaria TV. Ah bon? Soki malaria, soki malaria ediminue, batia yango typhoïde TV. Soki donc azotuna soki ozopartager avis wana ke coronavirus. Non, coronavirus ezali, napesi baexplication nyonso. Coronavirus ezali, sauf kaka ke non, tozodouter na minute oyo tovandi na bino. Bakonzi bazocommuniquer te, mama. Kaka biso bajournaliste tosala mosala ofele na se ya nini. Biso tooleka na bachaîne a mpo tomobiliser, tosensibiliser bato ke coronavirus ezali, faut motu motu ase protéger. Coronavirus ezali, ezali. Yango wana omoni ezwi bango mingi na zuwa wana nde omoni baa na besoin bacommuniquer. Félix ye moko, président de la République, ye moko nde moto azobundana ayeba nde nini akocommuniquer. C'est regrettable. D'accord, Paul Tosuwa, ndeko Paul Tosuwa. Sikoyo deuxième question na ngai, nangi natuna yo lecture nini yo osali par rapport ya report ya confinement total oyo? Non, biloko wana c'est Non, mais nasisi te, ezela. Ouais. Yo olobaka mingi boye po ani, Paul? Non, c'est normal. Ah, yoka nanu. Eza décision ya premier citoyen na biso ya mboka, Gentini Ngobila. Eyebi ke jour wana vendredi ezalaki grave, il fallait confinement total esalema samedi 28, mais raté. Ezalaki grave na bamarché na ye biso, bato plein, bato bazode na badistributeur, tala bato plein, badefi kuna bamoko mpo batia baprovision na ndako na bango. Au finish, na soir boye, bayoka kaka communiqué ke confinement total annulé. Est ce que vraiment non, idée wana ezalaki bien réfléchi? Non, omoni. Yoka nanu, Paul. Oyebi liso mo mama moko boye kutu kote na biso, akomi ntina niveau oyo akende ateki TV na ye ya ndako na valeur ya 600 dollars. Eh, aye oteka yango 70 dollars kaka boye mpo azwa mwa eloko atia na ndako, mpo asomba provision atia na ndako mpo bana babika pendant 4 jours ya confinement na ese. Nono idée wana ezalaki bien? Ere ayoki o finish na sort boye ke o confinement total reporté, sinon idée wana eza normal? Oui, merci pour la question et réponse. Nango tozalaki nango déjà. Oyebi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ana problème moko très sérieux, akogérer moko bien te na baalliés na ye, parce que baalliés na ye balukile tu bakoka jam. Pour information na yo, avant na répondre yo, Gentiny Ngobila, bato ya PPD, bacadre minene na PPD, baolingeli ya bule, faut basotise ye. Ndenge assemblée provinciale ezongela makambo boye, bakosotise ekala te. Bato kutu ebeye bazoloba déjà adémissionné kaka. Non, kasi te. Donc ye baosotise déjà na niveau ya PPRD avant population. Biso population ocomprendre déjà théâtre de chez nous. Mpo na nini baosotise Ngobila? Tout justement parce que Ngobila azosala makambo bango baotinda ye asala te. Nzoko nde akosala makambo oyo chef de l'État alobi asala, ke asala makambo oyo bango bayebisa ye asala te. Donc bocomprendre baka nini oyo balingi bacongolais, bapoliticien nini ebele balingi na bango te. Gentiny Ngobila azwaki décision mpo na intérêt ya bakinois te, mais mpo na koluka kodéstabiliser Fatshi. Koluka kodéstabiliser Fatshi dans quel sens? Na situation toza nango ya Kinshasa, est ce que Ngobila kozwa mpenza courage mpenza aloba ono confinement na Kinshasa? Akoka te, parce que bango moko bakonzi balobi na biso ya ke trois commune nde bazali ate na coronavirus: commune ya Gombe, Kitambo na commune ya Kinshasa. Pourquoi pas basala confinement ya bacommune wana, baye kaka mbala moko o Kinshasa mobimba? Na Maluku toa na ka moko te. Na Maluku, théâtre mosusu esalemi, bakangi babandiango nyonso eza kuna, ekota te. Baye na bafufu na biloko ebele, ekota te. Babi nini? Baa na coronavirus. Théâtre de chez nous eza politique ya nani? Politique ya bato wana oyo balingi keno Fatshi aéchoué, biso bacongolais tokufa nzala, bango balia baminerais na bamillion na ya Congo. Je crois décision wana, soki keutaki na PPRD, bato ya PPRD mpenza bobulaki mpenza mabe makasi yake bozwa décision ya confinement na ville ya Kinshasa. Et puis bolonga te. Mboka oyo eza ya bacongolais, eza ya PPRD. Te, manière intermittent, donc 2 jours ya circulation. Nasisa omoni likambo olobi, mama wana, télévision ya 700 $, aki ateki yango na 40 $. 70 $. 70 $. Ndeko na ngai, oyebi ke eza mpe na bandeko mosusu badefaka bamboka avec intérêt. Bien sûr. Oyo oteka mpo na confinement oyo. Mais biso tolinga PPRD te, tolinga Ngobila te. Donc bazwa, Ngobila azwaki décision selon parti politique na ye, non selon Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na yo moko mpe moto ya PPRD? Malheureusement non. Naza naza parti politique ya Bienvenu Liota Njoli na PPRD te. PPRD wana parti moko mpo kota ifo ozala, et puis okota mikolo ozwa eloko te, ifo ozala moto akala mpo ozwa eloko. Donc eza likanisi moko ya mabe. Na minute oyo biloko olia emati. Ministre économie, bien kaka na coronavirus, bato na ye nyonso basala eloko te, baolandela makambo yango te. Biloko emati ndenge emateli wana, donc c'est terrible. Carton oyo ya badétergent na maboko, babando oteka yango 20 $. Chinois na Libanais na India osala yango na Limete na biso awa, na Limete industriel, bakokokende okanga bango te. Bamati yango na 50 $, mais bayebi bango. Carburant ekita na monde, il faut ministre, il faut bakitisa carburant. Mais malheureusement non, akitisa ne carburant te. Siko confinement wana enge ezala na avantage ya nani e mpo na intérêt nini? Donc basalaki yango à la hâte, ezalaki eloko moko préparé te, parce que ezala préparé, bale bazwa toutes les dispositions nécessaires. Pour ton information, papa, ville ya Kinshasa, commune ya Gombe, d'ici jeudi, d'ici vendredi ezokoma donc confinement mpenza total ya commune ya Gombe. D'ici là nana be bana basalaki budget monde les 2 millions et quelques mille dollars mpona kosalisa confinement ya commune ya Gombe kaka. Imagine toi. Bango maladi euta nde na Gombe. Te, maladi eza epa bapoliticien. Yango nde diable azongisi yango epa bapoliticien, vous comprenez? Na minute oyo na Kinshasa, bato ebele ya ebele, hotel oyo ezalaki na Lemba wana, selon les informations tozali, je crois na oyamba kolo hotel wana kala te, alobi jo wana atiki okufa na, kofi, na coronavirus te, akufa na maladi nini mosusu. Mais bourgmestre alemba, moto ya PPRD, apesi bainformation, moto wana akufi awa aza na coronavirus. Nzoka nde théâtre de chaîne. Donc nga nasengaki moto wana kolo hotel baporte plainte, esala bien. Donc confinement wana basalaki ya théâtre de chez nous, eza babilo moko politique. Donc PPRD bakocontinue gérer mboka na ndenge ya mabe mpo biso tokufa. Mais te, émission eza nano. Mais na osengaki Biloko naloba oyo na émission na bino, na chaîne ya YouTube na bino. Eco RDC. Eco RDC, nalobela yango mpe na YouTube na nga, Bakinois Balobi TV. Soki mpe bosabonner, kosala boss patron, big boss, komona lisusu. Peggy Walongo. Pe, ah, Jean Thibaut Chibabwa. Ah, Jean Thibaut Chibwabwa, big boss, salam esika ozali. Soko yo mpe boss osabonner na chaîne nanga YouTube, Bakinois Balobi TV, eosala quand même bien. Mama, biso bapanzi sango tokolemba te. Lelo oyo maladi oyo eye mpona baboss, mpona baministre, eza signal fort mpo epa bapoliticien na biso. Soki ke bacomprendre yango te, mpo na nini eye kaka epa na bango? Mpo na nini ezwi kaka basi na bango? Roger Lombala na ye na mwasi na bana nyonso, confinement na nini oyo na nini Nyangaliema. Mais mama oyo, tala deux poids deux mesures. Mama oyo azali ate na coronavirus na Bumbu, na Selembao, na komi na Masina, baotie na hôpital nini? Na sino congolaise. Sikoyo ozwa sikoyo sino congolaise na bamédecin na bainfirmier, tout la musi azaza depuis premier cas, baza ya kotanga kuna, bazwa bango soin ndeni? Vous comprenez? Même bango moko bakonzi bazozwa oyo na vraiment mema bato. Il faut yango nde napesa bato conseil. Soki bokonte na population na bakonzi na biso, bokufa. Maintenant Kongo bololo, ngai mondongo mikolo oyo omoni basala banini, bakonzi na biso confiance te. Natindi bango te. Toyebi, mama na ngai, même bato ya poto, même bango moko bakonzi balolanda, bayebi ke population asala bango sur confiance te. Ezala régime passé, même bapoliticien ya biso ya lelo, politicien nini oyo population asala ye confiance? Napesa exemple mosusu. Tala nanu awa, coronavirus yango eye te. Il y a combien de politiciens, combien de députés, combien de ministres oyo basala sensibilisation comme il faut? Ministre ya santé asali eloko te. Ministre ya média, comme aza moto ya Kamerhe, azwi ya ye moko, atie ye moko, azalaki atteint, parce que conseil de ministre oyo basalaki ya suka. Tu sais, dans tout ça, Nzambe aza monene. Bana Masina, bana Kimbanseke, bana Njili, félicitations. Tunanga nini? Nini, papa? Lelo, lelo to le premier. Le premier avril. Babengani bisi ya mindele eutaki aéroport, ezo oh te boye na coronavirus, bozela nanu. Imaginez-vous donc, Kinois aza comprendre que politicien congolais bana besoin baintérêt na bango, mais ya petit peuple. Tala sikoyo, petit peuple base prendre sikoyo en charge. Bazongisi bisi ya mindele. Bango moko. Bazongisi bisi ya mindele, babi okota ti elengi oyo wapi? Obongo général Kasongo, tokota makambo ti mindele wana kozala baye na bavaccin wana. Balobi basoda, bakonzi botika biso bazonga nano. Merci. Bana Tiango, eh? Eh, nga na mwana Masina ya tongotongo, na mwana Masina oyo te, vrai mwana Masina, babiso ye bato suwa Paul. Ah, vie na. Et puis omona o ministre ya moto ya Kamerhe wana, information obi niveau bando ofinga Kabila avant koma ministre na biloko osala mpenza, c'est regrettable. Ye moko aki kosala sensibilisation na Njili, esika bavotaki, azwi cash ne atie. Eh, papa, to évolue. Mais oyebi ke bapopulation kaka bilobaloba na bango wana, baopinion. Bazolobaka bilobaloba, population te, population na bilobaloba te. Makambo population. Ok, opinion, d'accord, opinion na bango. Certains bazongisi, ah, population bazongisi mindele, eza population. D'accord, opinion. Eza politicien. D'accord, bavi na bango, bamisusu bazopesa vi que coronavirus eza plus respecté kaka na trois communes. Mais maman, il faut ezalaka na trois communes wana ti. Yoka nanu, po tosi émission eza ya ngai, tika koloba trop. Balobi ke eza na commune ya Gombe, Kitambo et puis commune ya Kinshasa. Est ce que eza vraiment ya solo? Yo nini, point de vue na eza nini par rapport ya ça? Mama, mais yango nde nani naloba, na Gombe bato bayibaka, baboma mboka oyo, babiro na bango nyonso eza na Gombe. Mais il faut ezalaka na Gombe te. Ça, c'est de un. De deux, na commune ya Kinshasa, oyebi, on dirait par hasard, vraiment, eza vraiment par hasard ndenge ekoti kuna na commune, on dirait mpe bakosa. Balobi kuna nde confinement ezali, bazorespecte bamesure. Nazoya te, madame, mais Nzambe na lola ayebi mambo asala. Bazwa solution ya baconfinement wana, ekozala une bonne chose. Eloko nakoloba, parce que moi, ça m'énerve des fois, bakonzi na biso nde basabote biso, nde basabote biso, nde basala bango eloko te. Donc bamoni makambo ndenge ezolekelela, bamoni Nzambe Walesa asala bikamwisi. Lobaki Nzambe arekomandaki Walesa alala na potopoto te. Soki alalaki na potopoto, soki bamema, oyebi ke même to oyo baloba na biso, soki 5 9 personnes oyo bazali ya te, baza wapi? Bato wana baza wapi? So tosuwa atuni, ekomi tosuwa, ozolekisa, oluka mpo babranche, bobranche nga na nini? Naliaka, nalataka, namelaka, natambolaka na nini? Na prise. Oh, mais c'est regrettable. Il faut to respecter bakinois, peuple congolais. Bokumbela bango boye te. Wana boloba sa ine wana nyonso bauti wapi? Na commune ya Kinshasa. Merci, Nzambe ayebi. Tosuwa na bino eza nini? Yo monike bango ndeka mpo bacommune mosusu, bacommune mosusu. Mama, na Masina koya confinement te. Yebisa na Masina, na minute oyo Masina bakomi anti nani nani nani, coronavirus. Bango bazosala nini mpona kose prévenir nini? Kasi yango wana bamozongisa mindele déjà te. Bamozongisa de mindele, bisa mindele bozonga, bozonga. Yango nde mesure préventive na bango. Baza kose prévenir. Yoka, mutu na mutu ndenge na ndenge na ye. Non, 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 wana kuluna te, madame. Balobi mundele na aza na coronavirus, ye mutu akufa noki. Donc oyo wana batindi bango apona nini? Donc yango ndomoni bana tiango batelemi. Bon, juste ka yango nde. Yo mwana, mwana Gomba otelema, abimela. Eh, yo mona, tika na yo, tika na yo, to évolue. Sikoyo yo, selon yo sikoyo, d'après yo, bakonzi na biso ya mboka bakoki kosala nini mpona Bakonzi ya mboka? Yoka nanu, mpo tosuwa nasilisi te. Ah, bakosala nini? Bakosala nini mpona nini, confinement eleka malamu na ndenge esengeli? Non, déjà un, bango nano bakonzi ya mboka yango basala eloko te, à part Fatshi. Fatshi nde moto abundaka nango. Fatshi moto abundaka na coronavirus. Nazoya na idée. Fatshi moto abundaka na coronavirus esila. Fatshi oyo ministre ya santé, oyo économie, oyo ya média, oyo ya budget, bakopera bazela balia bapourcentage na bango. Mais Fatshi, soki bato oyo balie balia pourcentage ya coronavirus, vraiment permettre nalobaki no coronavirus efo ezwa bango, parce que eza maladi mo ezoboma. Tozotala na baTV koma ezoboma, mais bapoliticien mosusu bavandi na bango, bazwa neti bablague moko. Donc au lieu bazwa te kosensibiliser, est ce que mbongo ezangi mpo basala confinement ya commune ya Gombe? C'est 2 millions de dollars. Mbongo soki basensibiliser bato na Maluku, na Nsele, na Mikonga, na Bibwa, na Efobank, na Masina, na Yora. Chef de l'État. Non, mama, naloba awa mpona bakinois nyonso, mpona bacongolais nyonso. Te, mingi olobela ntango. Ça n'est pas important. Bon, bandeko na biso ya Selembao, bandeko na biso ya Ipene, Malueka. Malueka, nani, Mbudi, partout, toza na besoin ya ke ministre a récupéré lisolo kitsa bato. Omoni babiloko badépistage rapide wana, yaki le chef de l'État nde azwi initiative wana, ministre azwi na likanisi te. Batia wana bacommune nyonso, bato base dépister rapidement po permettre biso keno toyeba nono keba Pegi Star aza nango mwa 100 mètre oyo nani aza nango, parce que babiloko wana bata batempérature babiso tosuwa boye. Nasomi, natia yango na lopango nanga ava moto akɔta tuitui. Ebongo moto aza na makoki te, moto aza na makoki te. Donc ce sont les autorités nde faut bazwa makambo wana. Mais mai ya pavo, bato basokolaka ata le 31. Imaginez-vous, bandeko na ngai. Le 31 mars. Mars oyo, bato ya Régie des eaux batindela bato ya Bandal mai. Tunaka couleur ya mai. Jaune, namonaki. Donc c'est incroyable, c'est inconcevable. Omonaki, ce sont des gens ozosala entretien ya batio na bino kaka na moment ya confinement ezali. Donc il faut baboma bakinois bien bien marché. Balobi 2 mois tofuta mai te, courant te. Mais mai kasi yango ndomoni bani bino bathéâtre kino mai yango eyaka te. Courant mpe eza. Courant mpe eza te. Donc baokata. Donc vaut mieux kutu papa tofuta na biso, bozongisa biso bacourant, botia stable, tofuta. Wana eza don te. Eza don, mama. Mais bisika ebele kutu courant eza te, mai ezobima te. Tofuta nini? Bamai ya bajaune, bon moyen te. Mais ata mai ya Po tozuwa. Mona bango, surtout bato ya Régie des eaux, faut coronavirus pene mona bango. Je ne blague pas. Yo ozosouhaite bato bazala. Tu sais le pourquoi? Parce que ezali bazosala yango expressement. Tosalaka, bakokende biso wapi? Comme dans ce pays basanctionnaka bato mingi te, nde omoni basabote biso. Alors biso comme towana biso na manduki te, towana libanga te, towana eloko asala te, tosala nini? Peki coronavirus efo ezwa bango te. C'est simple, soki ezwi bango wana kutu bien, babika kutu te. Ela. Oui, po biso soki baposte wana etikali vide, petit peuple wana baa na souci ya population, mposa ata baposte wana. Fatshi na minute oyo na Congo, bakosa bino te. Ezala mariage ne na bato wana, ezala na bato ne moko, Fatshi aza ye moko, aogere Congo ye moko. Okende. Paul. Donc pour, non, s'il te plaît, il faut koéclaircir bato balanda na chaîne na bino. Na minute oyo, Fatshi amona elo amona te, kota kobanda na kota kosuka te. So boyebi te, bapesaki mwana mboka azali président de la République kala, bapesa indemnité na ye de sortie ya 18 ans. Bocalcule, c'est combien? Baministre nyonso bazwi indemnité, botuna ngai ya combien? Donc bavide mbongo nyonso ezali na caisse ya l'État. Bango bazwi bakende yango. Fatshi akobanda te. Fatshi akobanda na nini? Donc Fatshi aza ye moko na peuple. Ozomona te bazwa badécision moko ya mabe kaka mpona intérêt ya peuple te. Je suis là. Je suis là, j'ai même ma tête à couper, pas contredire non. Na cas sikoyo ya confinement total, bakosala ndenge nini? Bakosala eloko te mpo Fatshi aza na mbongo te. Na caisse ya leta mbongo eza te. Mbongo nyonso te. Yo kopropose bango, peut-être ezali yo oyebi, yo oyebi bapoche na bango. Non, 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 non. Bakosala nini mpo na réussite ya confinement total? Mpo kala mingi te, Paul, yoka nanu te, tonton Paul Tosuwa, balobi kala mingi te, bon, d'ici le 6 faut confinement total ebanda. Fatshi aboyango. Information, Fatshi aboyango. Mais ezala kaka mpo bareportaki yango pamba te, efinir kaka par kozala. Siko bakosala nini mpo na réussite ya confinement total wana? Mama, réussite wana, Fatshi nde nayoki kopesa baidée. Kasi pesa ye idée, pesa ye idée. Premier ministre na biso alobaka ne te vie wana alembi ne, bapesa poste moko oyo okobomisa avant coronavirus. Sylvestre Ilunga. Donc likanisi oyo tokopesa na président Fatshi ya liboso kutu, naopesa idée te parce que aosala yango déjà ti azotia deya commission moko boye, équipe moko boye ya ye moko, baodépendre kaka na ye. Ocomprendre? Oyo baodépendre kaka na ye dans le sens ke bayebela confinement na bango esimba. Baidée ezali so napesi yango, omoni bato mosusu barécupérer yango bien te. Donc déjà kala te, chef de l'État ye moko atia commission ya bato ne asui mpo masolo esimba bien. Paul Tosuwa, yo mpo ozopartage avis oyo population ezoloba ke coronavirus vraiment ya solo eza kaka nini, épidémie ya bariche. Kasi eza ya bariche? Non, ya bariche te. Ezwi mingi bariche na Congo, basangi bato babomi bacongolais ebele, bato bayibi mbongo ya Congo, bato basali babuzoba ebele, yango nde ezwizwi bango mingi. Petit peuple boni bakosela baka mosusu? Oh non, wana wuti aza Belge, aza Français, aza na coronavirus. Kasi nyonso to wana ezotia doute na Congolais. Non, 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 non. Oyo nazo éclairci par rapport à question na yo, je réponds par rapport à question na yo. Coronavirus ezali na Congo, ekoti bato bakoti yango mingi eza bapoliticien. Balobi ke eza maladi ya bariche, bapauvre na bazwi. Ekeba, non, non. Donc 109 personnes wana contaminé, mingi ezaka bariche na badongri, bariche na bariche. Lumbala déjà na bana ba combien na mwasi na ye? Soki ozwi sikoyo badéputé mosusu, soki ozwi mosusu. Toleki déjà ebele baza kombi, soki toyebi yango te. Soki bino boloba 109, botia ata tokomi na 300 cas, parce que baministre wana bana bamakango na bango 3 3, badéputé wana bana bamakango na bango. Oh, mais papa, eza mama coronavirus, eza mama coronavirus. Bango bapesa yango bato sikoyo bamakango na bango, ntango bazwa na cité bapesa. Mais Nzambe alobi ye Kongo bololo ye mondongo olia yango mwa pilipili wana esokola dia gorge. Makasi. Bien ke bakisi mama Olive apesi, ayino opesa don na bosana oloba yango. Kati ya cure. Donc bato ebele babangabanga na bango yango. Non, biloko euti epa mama Olive, biloko euti epa Kabila, donc bato babanga yango na Congo. Mais bazwi quand même. Et en même temps, non, bien que bazwi, les médecins, les docteurs Muyembe alobi il faut nano baexaminer bakisi wana bapesa bato. Zwa nano idée déjà ya badoute oyo bato babanga bakisi euti epa mama Olive. Donc yo mpe ondimi ke eza vraiment maladi ya bariche? Non, eza ya bato nyonso. Coronavirus eza, c'est pour tout le monde, mais pour tout le monde, mais na cas na biso na Congo eza exceptionnel, eza na bato ya mbongo, bamiyibi ne bato bazwa yango mingi, bapoliticien. Ah, d'accord, ndeko Paul. Cher internaute, okoma malembe malembe, tozokoba na suka ya émission na biso. Paul Tosuwa, mpo na yo sikoyo, décision ou bien mesure oyo nani chef de l'État azwaki mikolo eleki concernant bafermeture ya église, yo mpo oza pour nini? Mpo bato ebele bazo se plaindre likolo ya likambo wana oyo baferme baéglise, mpo ya nini? Madame, baéglise te. Bon, baéglise oui, hein. Bato baza bagrand perdant eza bapasteur. Yo moko olobi déjà te, olobi so. Nazoya ti eza bato ba bagrand perdant mpe bato baolela mingi eza bapasteur. To bandako na bango, bamosusu bamolala nzala. Okomona niveau lokoso ya pasteur, azosenga mbongo ya mabonza na YouTube, na Facebook, atie numéro ya M-Pesa, atiki okasha Airtel Money, abi botindelanga mbongo wana. Mais ntango ozotinda moto atindela offrande ya mabe te, so ntango azobima na coin na cabine wana ya M-Pesa, atinda, akutana sikoyo na moto ya coronavirus, asani? Personne. Donc aki azwi yango mpo ya kotindela yo pasteur mbongo mabonza mpo yo ngina na yo na mwasi na makango na n'importe quoi. Mais eza bapasteur nyonso te. Nazoya, non, eza nyonso te. Walesa akosala yango te. Eloko nakoloba eza nini? Déjà eza mesure moko faut torespecte yango, parce que imagine toi, mundele nanu baéglise, babureau, banyonso bakangi, combien plus forte biso? Baéglise ya minene puissant ya monde eza kokanga bato bakesama, eboka baéglise ya baligablo nyonso ya bapasteur na biso ya Kisasa. Yango nde natuna bango. Boteyaka, bobimisaka bamiseleke te, bamichope, banguma, bamagorodo, bamakayabu, bangolo, badongodongo, batondolo. Na minute oyo coronavirus yango bosambela mpe mpona moto toyoka bango te. Tomoni sika te na nema. Ah, Nzambe na ngai, eh, coronavirus oyo osakana nema. Yo oyebi coronavirus te. Soki coronavirus azwi yo, banda no na zolo, kotiola monoko, na matoi, na miso, likofe ndenge libumu. Ah, ndeko Paul. Tuna nini? C'est que je te dis vrai, je suis sérieux. Il a fait quoi? Comment un homme de Dieu comme lui qui se prétend prophète, prophète, prophète national de la nation, de la prophète nation, de la nation. Nzambe na biso, Nzambe juste, azwi cache-nez, atie, azwi baga, atie. Yo coronavirus boyelanga yo nano, ozobanga yango nano, ozobanga yango nano, siko baoyela yango. Ah, ndeko Paul, asolo wana. Non, baserviteur de Dieu na biso, faut bozala, vous devez apprendre à être sérieux. Coronavirus eyebi pasteur te, eyebi pasteur te, mais on doit toujours se protéger. Bakangi baéglise, eza mankaka na bapasteur ebele, mabonzi eza te, nini te, mais chef de l'État na raison na ye okanga. Mpo na ngai, otaka yango libela. Eh, comme yo priya te, bato nyonso bapriya lisusu te. Nasambelaka koleka Nema, nasambelaka koleka Soni Kafuta, nasambelaka koleka Denis Lesi, nasambelaka koleka nani lisusu, bapasteur ebele neno basalaka. Moïse Mbiye. Bon, wana petit na ngai, mais nasambelaka mai koleka. Atoms. C'est un homme de Dieu. C'est un homme de Dieu. C'est un homme de Dieu. Atom, c'est un homme de Dieu. Ndenge na mbula nga na vie na ye, mais c'est un homme de Dieu. Donc toza baserviteur de Dieu quand même crédit, même na la borne wana eza bafaux pasteur bazali, mais bavrai mpe baali po depuis Verno akenda. Donc wana tokomi page mosusu. Donc ebwakela bango no mpe non message, bango basala Nzambe. Basala Nzambe. Message nini okopesa bango mpe? Message ezaki babongola mitema, kobosa bablague na coronavirus te. Bobongola motema avant nosima moto. Basambela mpona mboka te. Motema te, nazoya te. Il faut abongola. Un pasteur aventurier, ndumba, chel, magicien, rosicrucien, yo asambela, yo asambela coronavirus. Konzo wana coronavirus euti na monde wana, deuxième monde. So yo ya wana boyebani bino na bino, kino oyo eza deuxième. Yo soki okuta na coronavirus bongo, oh, petit na nga, yo yo, au nom de Jésus, eh, makokota yo bien ti. Donc nalobi faut abongola mitema bien. Ok. Ouais. Donc bon, message mosusu otindela bango eza te, okoki kopesa bapasteur oyo bazolanda? Babongola motema dans le sens que non, bazwa temps ya kosambela. Coronavirus eko, moi j'ai la foi ke ekosila na prière. Amen. Ndenge ndeko na biso afilme biso bo alobi na nkombo na Yesu, coronavirus bima, abimi mpe. Mais soki na bapasteur na biso ya Kisasa, ah, mwa doute eza. Bobongola nano mitema. Mais bandeko, coronavirus ezali, ezali bo wana bajete. Paul Tosuwa, tokomi déjà na suka déjà émission. Toyebi ke olingaka koloba trop. Toyebi ke na Eco RDC tokocontinue koyambaka yo kaka mpe ozala wana kaka. Mais il faut boss nani? Tibo Chibwaba Jean. Tibo Chibwaba Jean masha kumenu kotoka ojimini. Eh, wana mnongo. Momune, ah, il faut yikila bimbi njumomo au moins yoki. Yoka no, dernière question, conseil, bon, conseil okopesa na population concernant corona, réalité ya coronavirus? Conseil nazopesa na population kinoise na biso, na bacongolais nyonso baolanda biso libanda na baprovince mosusu, nga nazwa baconseil wana na poto. Nazwaka temps chez moi, nakolala déjà 2 heures, 3 heures, mpo nazwa temps kopréparer bémission nasala na Kinshasa awa na chaîne ya YouTube na biso, Bakinois Balobi TV. Nazwaka temps, tu sais le pourquoi? Mpo nazwa baelema ntango naotala baréalité ya poto, ndenge bato bazokufa na bahôpitaux mosusu na poto. Omona bato, moto ana coronavirus, mais balalisi na couloir, mbeto eza lisusu te. C'est par là que je comprends que le diable est en train ya kolia monde malembe malembe. Ndeko na ngai, le moment bakangi baéglise ya minene, le moment bakangi baéglise esambela te, le pasteur maintenant baza na distraction, bazwa temps ya kosambela te. Il doit comprendre oyo eza basigne ya ntango ya suka. Baéglise ekokangama, yango ekangami déjà. Esali combien de temps? Le moment où nous ne prions pas, nous les chrétiens, Presque 2 semaines. Le moment tosambela te, diable azomultiplie bastratégie, babiloko nyonso. C'est parce que nos églises baza distrait trop na mabonza, na prospérité, au lieu bazwa temps ya korévéler, kolandaka mabiloko ya mindele. Tomonaki na baréseaux sociaux ezocircule élément mo, je crois 9 minutes 35 ou 45 secondes boye, oyo ya médecin américain moko aye korévéler makambo so epa gouverneur moko ya Ya ville moko États-Unis mpona koyebisa ya bino keba. Vaccin moko esalemi mpona boye, mpona boye, virus moko ekoya, mais mpo esilisa, faut vaccin songolo. Vaccin wana, ntango ekoya, ebanda obuka baarticulation, eoboma na retard. Ce sont des histoires que nos pasteurs doivent nous prêcher dans le monde, mais bango bazokufelaka nini? Prospérité, bakokufela lipamboli, mais bazoprévenir bandimi na bango te. Makambo ekokóma lobi, bapasteur bazoboya science, mais donc ane science eza kose développer, ezocommuniquer biso makambo ebele ekokóma la fin du monde, mais les pasteurs ne le font pas, malheureusement. Bandeko na ngai, na pasteur te, mais je suis parmi bato bandimelaka Yesu ki akufelaka biso mpe awe obikisa biso, ke coronavirus oyo ekosila mpe na nkombo na Yesu. Esili mpe eza bitumba sikoyo toza nango na monde, na Congo na biso oyo lelo tolobaka Congo, Congo, Congo. Oui, naosepela na médecin moko boye africain, alobi bango batinda biso vaccin, babosana te ke Jésus Christ ye moto amemisaka ekulusu aza africain. Donc amemi makambo ebele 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 ebele. Donc affaire expliquer bato ke non, oui, ata bopréparé mabe moko mpo na Afrique, mais boyeba ke Jésus Christ atiaka makolo ne na Afrique, Jésus Christ abénéficiaka makambo na ebele na Afrique. Donc bino bato bolanda nga na ndako, coronavirus eza, ezali, existence nango ezali, ezoboma mpe na Congo. Toblague te, même bapoliticien tozoloba wana, bango bazwi, eza kanda Nzambe nde epesi bapoliticien ebele, epane bakinois ebele. Coronavirus ezali, mutu na mutu se protéger na coin na yo, mais kose protéger na lonika maboko te, cache-nez te, zwa mpe temps ya prière na ndako na yo, ceci important. Voilà. Na suka, déjà boss Chilo. Ah, Jean Thibaut Tibwabwa. Esaloko Chibo kasi te. Thibaut Tibwabwa. Omoni biso na kasete ya Chibo, tokende yango bachibwabwa ya molai. Boss Chibo, osabone nanu na Bakinois Balobi TV, eosalanga bien makasi. Betela mpe bandeko mosusu. Tala, 50 000 abonnés, bachaîne ebele ebanda, mais ya yombo makelele ya wenze, mais awa 50 000 abonnés. Soki bo okabeli nga ndambo ya baabonnés no na Bakinois Balobi TV. Olance kaka message na yo. Kasi message wana biso tozanga. Te, bango baotikala kutu baotianga nde poa o. C'est ça, lancer kaka message, maman. Merci beaucoup na bino nyonso bolandi biso. Je suis disponible na mikolo na boyi na bayambanga na bachaîne ya YouTube ebele. So naleki pa na nga moko, mais na Eco, oui, ça va, pas de souci, on est là pour to partager, tokabola mayele ensemble par rapport ezoleka na Kongo na biso. Merci beaucoup. En tout cas, merci fidèles abonnés de nous avoir suivis. C'est déjà, nous sommes à la fin de notre émission du jour. Merci boss Thibaut, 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 Jean Thibaut Thibaut depuis la Suisse pour la confesse Belozo Pesanga na Eco RDC oyo Ngabino Graciela Boulenga la présentation. Merci pour tout pour la disponibilité na ebele ebele ondimi malgré confinement, mais oye car en émission na biso. En tout cas, merci beaucoup et ça lui a plaisir, il y a grave. Il y a grave, mais Congo UDPS abule te, no Congo komi ya bango, PPRD obule te, Congo komi ya bino. Vous devez vous référer na Mobutu. Vous devez vous référer à Mobutu. Mobutu a dit, il avait dit, Zaïre ya lopango na ye, lopango na ye lelo aza wapi? Bakundi ye na mwa place moko boye, dans moins de 10 mètres na Maroc. Ti lelo ebembe ezoya na lopango na ye te. Yo mpe politicien ya 97, ya 98, ya 2000, ya oyo ya 2020, keba yo kotorisike otiola na mai, bambisi balia nzoto na yo soki oza tuna idée ya kodétruire peuple congolais. Alors, fidèle abonné, tokomi déjà na suka. Merci Peggy Walongo, accompagné biso na émission lelo. Merci na bino surtout baabonné, bo continuer ko s'abonner massivement désormais. Bobando landanga awa na Eco RDC, Graciela Bolenga. Merci.